Breaking news, vous allez en direct, il y a Skal, à Manchester, na salle Fortepa et maman Napso Judith. Et si ka oyo, Nicolo, yo, ba célibataire, ba sepeli po, ba zoya kolia bilibu awa ya ndenge na ndenge. Ngamo na yaki ya na livre ma fumbwa, ba tia Thompson Nicolo, nde biso ba Congo tolinga, donc na makaya bukitoko. Donc, vous na Manchester, vous avez yo moko ibola mbate, maman Judith azawana, izaka ba flirter. Mais on peut commander fumbwa soso pondu nyonso yolingi vraiment eza cadre moko ya malamu batumba pe taba awa lokola tozana jeudi saint ya Pâques biso to yaki kolekisa jeudi saint awa parce que lobby nazalaki na Bolton. Alors basango ya Congo, Joseph Kabila n'est pas seulement le chef d'État congolais, mais il est aussi le chef des rebelles ADF Nalu qui tue, qui massacre à l'est. Nazongeli Nabi, Joseph Kabila le Rwandais azali kaka chef de l'état ya Congo te, mais azali pe chef ya ba rebelle ya ADF Nalu na Beni oyo bazoboma ba congolais na est moité. Alors comment ba parlement ya Congo, comment Seni Sénat ya Congo na biso ba congolais ba combattants to ko accepter motu oyo azali rebelle, chef de rebelle azali criminel par rapport ebele à mapping ezali ko condamné lelo ba uti ko condamné sous motu na CPI na 40 ans en prison, c'est-à-dire Joseph Kabila normalement a mérité aucun de 40 ans en prison ce biso motu bomiete. Donc Kabila il faut arrêter ou to bomaye parce que azoboma azokotsa ba Rwandais na Congo tozo lobelo côté tozo ganga tozo réagir te soki na ka ya Kabila bayoki ke José abukani ata likolo bayoki te kisa Zoé abukani likolo to bombe moko ekweli bango na parlement. Je crois bakokoma na respect parce que biso bato tozo encaisser bango ata moko na kufite ba Rwandais nyonso ba na Congo na ba collabo nyonso ba na Congo ata moko na bakufite soki to kotisi esprit na ba concert ba zaiko wana mambumeleli kimbuta lali ou de bambianceur ba congolais ba lali Zoé ou bien Jeannette lali bakoyoka parce que Kabila yoka kaka mongongo ya masasi tala auti ko bomela biso le révérend père Vincent Machozi na Butembo azaki mwana poto azaki combattant aux États-Unis azoni kuna babomiye bakatiye babetiye babomiye likolo ba mboka na ye likolo mabele na ye. Alors ba crime aboye to ko accepter ngoti mukolonini. Comment se fait-il biso to bito ba congolais to lobi tozo lukato siko la mboka mais na mboka na biso bazo continuer ko boma na mboka na biso ba congolais baza inquiété ba congolais bazo lela ba congolais bazo nyokola bango mais tozo réagir te. Alors ezali mawa mingi nazo senga vraiment ba congolais to telema biso surtout opposition te mais biso bato ya ba diaspora parce que bisonde ba na mvuluzi bisonde to kosikola Congo opposition ya Congo azo senga na peuple abanda opération Kabila dégage. Alors lokola Rwandais Kabila azo pekisa opposition basanga na basala ba réunion ko sécréter ba opposants ko botola bango ba avion. Alors tolembi ba makelele na bino ya koloba tozo bozo pese avertissement boyo sabo azo banga bino te. Je crois que opposition ça na Kinshasa soki tozali na opposition solo ngongango yo fuko telema na population ko benga na Kabila pour akende. Alors tolembi na ba mise en garde ya dynamique de l'opposition ya ba G7 ya ba ramnyo surtout en tout cas tolembi ba garde na bino parce que ekomi lokola ba ndenge balobaka maya moto etumbakela mbate to mbwa akopal akoganga mais ekosala ngo mutu loko te. Alors ezo senga na biso to telema to sala quelque chose. Alors Zoé Kabila oyo bakomi ko benga le petit prince, le petit rwandais tue 5 des agents de l'OVDF, c'est-à-dire il kidnappe 10 OVD ezali office de voirie et de drainage au Kinshasa abomi à bout portant 5 ouvriers pe akangi 10 en otage. Dona mboka wana Zoé Kabila o aza rwandais azo ko se comporter le petit prince akoyi ko boma qui il veut aboto la balopango akopier ka makambo o ba Saddam Hussein bazali ko sala mais ayebite ndenge sukela ki bango.
Alors toza sous na comment problème à monene biso ba combattant. Qui est combattant? Combattant na relaxine. Combattant ezali bana oyo batondisami na molimo wa Nzambe o Nzambe atindi bango po basikola mboka. Un combattant aza moto alingi mboka na ye. Un combattant alingi justice. Un combattant azobunda po na libération ya mboka na ye. Bon, est-ce que Vital Kamerhe, Moïse Katumbi, Kengo, Robert, est-ce que baza côté na biso? Non. Alors comment yo lobi oza combattant olingi libération ya mboka mais ozo supporter Vital, ozo supporter Moïse Katumbi, ozo supporter ba Kengo, ozo supporter ba dinosaure oyo nyonso ba tie biso à genoux. Alors combattant ezali combat ya ba blague te, combat ya kikader te, combat ya ba ivrogne te, ezali il faut ça spirituellement pe intellectuellement formé pour oyeba ba anje nini o ezana mboka pour bundela mboka. Alors c'est déplorable et tout le monde a battu ba yebi ba jeté, battu baza éduqué ko sala ba vidéo, les gens se croient que le fait qu'à sali vidéo a commis vedette, a commis célèbre ndeko tindika ya comme président Congo, mais soki kabosh na ye a ne le côté. Yaman albaki combattant nyonso za na poto tant tozo bunda boko tarape classe. Ezate que tant to libérer mboka o lobo te ngai ba skis o nga nazaki na combat banda tongo nazako bunda qualification ça te non. Poste na poste kozana qualification na pe to lobi te étant que ba combattant normalement photo banda ko sangana ndenge na lobaki eloko liboso ko stopper ba pasteur ya ba collabo. Église ya Nzambe ya solo ezali, ba pasteur a solo bazali, ba pasteur combattant bazali, ba pasteur oyo babo banga Nzambe, ba pasteur oyo baza ba combattant ba ko continuer ko sala musala, mais ba pasteur a escroc, ba pasteur oyo bazo ko sala ba aventure, ba pasteur collabo, photo stopper bango ba prêcher souté, ba contrôler ba na bisoté. Et là comme sous ka musanga combattant eza mutatimba, combattant eza état d'esprit, comment yoza combattant mais moi si na yo akende osamba na l'église oyo ya binzambi ba faux ba pasteur. Donc ça déjà yuma otimbate parce que un combattant moi si na ena bana nefu baza ba combattant. Nga soko yena ndako na na fourmi ezaka na ndako na na mbwa na ndako na za combattant. Mais bino na bandako na bino yo za combattant, moi si na yo akende na l'église oyo za contrôlé par Mugabe. Alors au cas moi un jour ba etchelo poison, au cas moi un jour au kufa otiki moi si et pas batouana. Donc combattant eza état d'esprit. Il faut tout télémer la bateau. Tala na Congo Brazzaville, makamozo le kakuna. Ozomona nde makamozo le kakuna, batu bazolela, batu bazana pasi, tout et tout. Toboyi li kamwana esalama na Congo. Biso faut stopper système akabila akende parce que to vota été aza congolais té. Balobi aoumeli mais ba congolais balobi na Kinshasa aoumeli ba moni rien, il faut akende. Aoumeli si au moins azaki na souci à Congo. Si au moins à tchaki électricité, à bongisaki ba classe, à bongisaki ba hôpitaux, à bongisaki nyonso, ingeza malamu mais a oumeli pona ko détruire. A oumeli yemoko aza chef ya ba AFDEL nalu na ba na beni. Yemoko azo kotisa ba rebelle. Yemoko asala système na ye a organiser ko kotisa ba étranger na mboka au lieu sécuriser mboka ba citoyen na ba bien na bango. Donc ndeko oyo ya Rwandais, mutu oyo ya Rwandais il faut aussi la naie le plus tôt que possible. Tout ce qu'il est tenté, tout benganaye na batunaye parce que ba français na ba américain te ne ba koya na Congo ko libérer ba Congolais, ko libérer Congo non. Biso moko faut se prendre en charge, to yeba ko s'organiser. Alors ils ont comme sanga que combat tous en ango combat spirituel, ezali combat charnel te eza spirituel pour intellectuel. Toi na posa bato mayele, toi na posa basoda, toi na posa bato bazana molimo. Mais aussi longtemps tozo yeba te ke Yesu faza na centre ya combat nyonso biso tozo kanisa Kimbangu muto wa libérer mboka or Kimbangu a telemela Yesu te Kimbangu azaki serviteur ya Yesu toza déjà na kati ya rond point soki tosangani biso nyonso tout te tolobi langage moko te que il faut toyeba ko déstabiliser bato wana ko banda ko déstabiliser bango ko banda ko tinda ba commando na biso ba ndokesa ba sabotage na Congo. Aussi longtemps baza inquiété aussi longtemps et pas na bango bazo lelaté si longtemps et pas na bango bazo kundaté biso tozo encaissé biso to lelaka biso to kundaka biso ba kundaka biso na ba force commune bazo boka biso na ba mai makambo surtout armée na biso ezali bongo infiltré na ba Rwandais ezali sur likambo lobaté chaque jour bazo violer plus de 400 femmes bien 5000 femmes baza violer alors ils ont comme ça ceux qui 23 personnes ba koufi bino boke no lela bino ça mais pas na biso
bazo boma 4000 personnes par jour na ngwa zoloba tozo ko compatir na bato wana toza contre ba kamone zo sala mais pour na biso il faut battre peu makambo tsoleka na mboka na biso. Alors combattant eza mouvement esprit mouvement ya moto aza libérateur bato tout bazo zwa ba mbongo toyebi ba kombo na bino toyebi mouvement na ba monta bazo pesa bino toyebi déjà que boza sous ba combattant parce que un combattant azali mutu alingaka kaniaka te. Un combattant za mutu aza prêt à kufa pour na mboka na ye mais azwa mbongo te. Mais tant que bino bokomi ko zwa mbongo bokomi ko collaborer na ba collabo bokomi ko kumisa ba collabo bokomi ko lata bikoti bolobi bino bozo kumisa na kisa Kamere bino bozo kumisa Moïse Katumbi mais Moïse Katumbi na Kamere bazali équipe moko na Kabila bazana bisote. Alors ba groupe wana nyonso to ba G7 ba dynamique ba nini bazana bisote puisque bazozi ba mbongo bazo favoriser pouvoir en place et pourtant baza sous na tina otikala na pouvoir te parce que ba umeli trop ba sale le côté il faut ba dégager. Alors bande konanga to komi na ngongo oyo to telemela mboka to zala ini toyeba eloko nini biso ba congolais tolingi eloko na biso ezali opposition combattant résistant to bundela mboka to libérer mboka to bima na soulèvement populaire ezana armée moko te na monde elonga soulèvement populaire ezana armée moko te. Donc na lobaki tozaki na breaking news awa na kati ya maison Scale et pas maman na biso Judith esika wapi ozana posa ko décorer ndaku ozana posa ko lia ozana posa nyonso yaka ekozala malamu soki ozala ka côté à Manchester et puis tozali na jeudi saint tala ndeko na biso professeur Matungulu awuti ko raté liwa balingai baboma ye pe bato ya Matungulu awa Congo na biso bazali bon na réunion munene samedi au le 26 na salle oyo ya la moisson mondiale esika église ngana kambaka bakozala wana je crois à partir de 15h à 18h ba congolais nyo surtout boya ebele na journée wana eza église te mais za makambo ya mboka na bino to ya ko soutenir bandeko oyo ya Congo na biso. Alors bandeko ya Christian Malanga nazo zela bino tilelo bozo sala makelele mingi na Facebook na ba photo ya ba formation boyena boye tozo linga to ya mabino to ba idéologie ni toza nango soki tokoko compter sur bino parce que on dirait côté na bino bozo former to éviter est bozo former ba soda tozo bozo former sécurité. Donc biloko wana nyo surtout faut mutu moko ya Christian Malanga awa na Manchester aya ko expliquer bato bayeba musala ni bozo sala. Joseph Kabila azali kaka président ya Congo te mais azali pe chef ya ba rebelle ya AFDF nalu na Beni parce que na mwisi ya lobi yango il faut to kangaye to sambisa ye to tinda ye na CPI. Ezaki breaking news en direct ya Manchester ezaki bongo proverbe 30 breaking news.